combat. Il ne faut jamais, jamais baisser les bras. Bonjour maman. Comment on en Maman Laurette. Tomunyo ero na pourquoi boyo osani ya. Osumba pondu wana musala no. Ok. Wana siko sala kana ni ukende ke place musika yo fanda ko musika na na eza musika. Na makolo na tongo. Wana olungwa na tongo erni pono koma neti Elonganda ku 5h. Awana ko kuma na 8h. Eza mulai ya. Bon siko tongo sala boye osilisa musala erni pono zonga ndako erni. Zonga ndako zaka ba 18h ba 19h. Etango zo ya boye oyaka maboko pamba oyeka osombi pondu obimi ou bien osala nani. Donc ozui mapana yo nango bana yo we nango otekeli bato koto yo na ferme o na ba ferme mususu pembeni. Ok. Siko olobi obuki pondu yango obuki eza o na moni eza na mabele awa. Pondu yango. Siko oyo omema ngo ndenge pondu zonga nango. Yango. Obuki yango bongisi. Donc bongisi nzete. Okangisi yango bien. Ekoti boye. Oye otomboli yango. Omeni. Siko na mono za na mibale omema ngo ne nyoso mibale. Mibale eza na oke na mutu na mutu yango. Normal. Eza makonde na yaka kala meziri na minute. Boye otambola nango boye ti na ndako. Oh, sona nini meziri. Na otambola na ti na ndako ti na ndako na nzela sona lengi na kisi. Ok. Siko otambo omema ngo boye nzela ti okoma na ndako okoma butu osala nini mpona mwasi na bata mwasi mpona bana na mobali na mpona olamba yo nini. Siko mosala osalaka osepelaka nango eza mosala d'abord eza mosala difficile ou pas? Mais okoki epesaka mbongo assez mpona ovivre. Bon siko revenu eza nini? À part mosala oyo. Koteka na porte ndako wana ezali esengaka ba fond. Wana ntango olobi koteka na liboso ndako olingi oloba nini? Biloko nini okoteka biloko nini? Sikoyo kotambola boye mpona sécurité oza mwana mwasi otambola yo moko na nzela obanga te parce que awa namonaka na zamba bato batambolaka mibali nyonso batambolaka na machete yo namoni oza na machete te. Batungiso na nzela te ezala basoda ezala bana mibali bongo sikoyo na mosala ndenge osala boye namoni ozotambola olatika lipapa nzela oyo eza compliqué sikoyo olataka babote te mpona koprotege makolo ou bien ndenge trajet tosalaka wana soki olati yango kosiputa yango tolataka la gomme mpona kotambola nzela mpenza bazelo makasi tolataka po onyokama te otambola noki. Ok, ça va. Sikoyo mosala oyo est-ce que ozwaka mpe mwa congé opemi ou pas ou bien osalaka du lundi à dimanche oza na mikolo opemaka te? Napemaka te papa mokusu azwila te opemaka te nanga lundi ti opemaka dimanche nde opemi. On a dimanche pour quelle église ou bien vous êtes? Lundi, à Salon, la possibilité exactement faire, on va en
sikoyo conseil nyo opesa na ba jeune femme neti yo oyo justement bango bafandaka na bango na ndako balingi na bango kutu kosala mosala te. Conseil eza wana oyo badébrouillaka te eza kaka mpasi. So papa aza na mbongo te mabino vivre na ndako eza te. Soza ndeto makasi il faut kodébrouiller. Ata mbongo eza ba débrouiller te ba 50 ba 40 te. Ozwi kaka tama ndambo odébrouiller mpe suna na bana na ndako. Faut kovanda eza mpasi. Mibali misala malingi eza te kozala ba fin du mois wana epesa foko so na ndako. Oyo tokenda koteka ma biloko oyo mpe suna biso. So ovandi na porte ya ndako otie ozeloko moko te konyoka malaba. Donc tosalaka boye po koluka. Soki oluki nde kozwa. Soki ozeli na ndako porte ya ndako otie ozelo moko. Mais donc yo olukaka donc ntango oye déjà côté oteki ozongisi na biloko koteka et donc eza quand même femme d'affaires malgré tout hein. Oza makasi kota ya oteka. Mpona lelo kotekela makala kosomba toteki misili toteka. Tokepela ba jardin pe baza na bandunda na bango bamatembele aubergine bosombi mpe toketeka. Na kipeleko koteka te nyonso na tekela ngai na teka. L'essentiel était kamaka. Ok, ça va. Maman Lorette, c'est le mingi. Amingo ya mbibiso, de meli biso interview oyo. Ils appellent malam pour nous passer exemple na batu mususu ba mona ke a basi akina basala rappel musala mingi. Donc courage na yo et puis à bientôt. Bye bye. Jamolinga tinga na lila yo seka Jamolinga tiyo la langa la la muka Jamolinga tiata kumbia tulisanga Soki na beli ozala kikota na tokosa Banda yo kena na kuma abandone Récompense na yo na kopesa na nyangu Ata na leli na nyango dorlo tenga Yango na yembeli yo nzembo yo mama yondo libele ya mama botangai eleki baresete nyonso ya baportable nganalia ata mafuta tomati ezalaki te kasi yango elekaki mosuni lelembi banda yokenda peti esilanga nakoma kolia kaka mpona sepelisa monoko ye Mon boulot, na goza